Sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami BTV 3. Chaîne sur YouTube. BTV 3. BTV 3, BTV donc en tout cas bosabone ebele ebele ezolonga ya moko na mboka. S'abonner massivement na BTV 3. Abi bien BTV 3 kokende na 4 te. Kozonga na 2 te, kokende na 1 te. BTV 3 na nouvelle génération peut-être mbangu. Vos yeux sur moi, vos yeux sur moi, vraiment, Iguette, votre humble servante, Iguette Mbango Kitoka, la kamikaze de la presse. Merci à vous, mes téléspectateurs de BTV 3. BTV 3, ça c'est votre émission préférée. Nouvelle version, nouvelle génération, dans sa version cours de grand, cours de grand. Oui, d'ailleurs, vous le savez très bien. Et ça, émission à Liboso, sauf pour vous signaler que mon émission, elle est bilingue. Donc, pour la Kocha, bah, invité na biso vraiment beaucoup plus à l'aise. Bino moko boyebi makambo yango ndenge ezalaka oyo ya bino vraiment Iguette Mbango nabetaka sete na lobi kamikaze niata ba ovedi tozoniata bango. Lelo naza na invité na ngai oyo tokodécouvrir na bino nyonso ensemble. Kombo na ye nani, asalaka nini, aleka wapi? Mais pour vous signaler, aza artiste musicien, artiste musicien, je le précise très bien. Donc tokodécouvrir ngai na invité na ngai. Bonjour mon invité. Bonjour maman Iguette. Ah, kombo no nani, o se présenter devant caméra? Ouais, ngai kombo na ngai Jia, oyo mama na papa baboteli nga. Mais na musique tellement moi ba mélancolique ba voix nasalaka, ba master na ba vieux mosusu basurnommanga nga JR Digital. Mingi mingi vie na bourro mpela moto anabenga ngai JR Digital. JR Digital, digital mpona ba voix osangisaka, c'est que oyembaka ténor, oyembaka soprano, oyembaka nyonso nyonso, donc oza artiste complet. Ouais, si, nga vraiment nayembaka na tous les voix, tous les voix wana olobi wana, ba deuxième voix, ba première voix, ba ténor. Donc yango bamasa basepela kobenga digital. Elvis Bonzak, mama Anna babi batela kaka mokonzi vraiment mingi diaspora bino bata poto bolingaka vraiment Iguette Mbango la kamikaze. Po niveau depuis na banda koniata bango bakokaka te mingi ya koloba vraiment eza te po tozo continuer mission na biso. Digital mekano kobetela biso obandaki wapi lelo oyo toyebi yo na kombo ya digital tout ça, donc obandaki wapi? Bon, nga vraiment na débuta carrière na ngai na fief na ngai ya Matete. Na banda pa na nga mpe asonami papa Bongama, azalaki ndenge afe na biso moko bando beta guitare, azwaka encadrement na biso, akanga na tinel nazoyemba, esinga ah petit oza na belle voix okoyemba. Nabandi musique na nga wana ti nalongwe Matete, na ye Limete Kingabwa. Par là nakoyemba na bave na ngai ba Apocadero ya Jean. Donc na âge mpe na bas âge nabandi koyemba na Apocadero mokie ti nalongwe pa mpe na nga Apocadero nayekende, si je me trompe pas, basérie wana tosala orchestre na biso ya secteur, orchestre eza secteur toki bameilleur talentueux butu elongwa wana nde nayaki kokwantayema moko vie na nga Bouro Mpela. Bouro Mpela nayeki na Academia, Academia naleki na Quartier Latin Mineur, Quartier Latin Mineur nake epai ya vie na nga Kabose Bulembi, tobeti biloko ya boma. Nalongwe Kabose Bulembi na ye epa vie na ngai Modoko Barambwa, nalongwe pa Barambwa na ye kende epai ya vie na biso Bailo Kanto Redi Amisi, nasali 7 ans na vie na nga Bailo Kanto ke esali ya passant. Pour finir nde nayi kovanda mokie na quartier na te, nazo lisusu par après na se décidaki nasali biloko na nga moko, donc nabeti six titres na nga moko. D'ici là enlève moi déjà moi deux clips déjà olekaka te, bokozwa dia banonce nango. Mpona nini badéplacement wana tout ça? Bon, moni na palin mwana na papa, papa soko aboti mwana na ye, mwana soko akoli akoma mpe na bulge te, afana benda mwa gesta na nga moko navanda mwa gesta, gesta pakomoka mwa nzele. Donc namonaki mpe baparent nakoli déjà, nakovanda mpe baparent te, baleki bazoya jamais nga kozalaka mpe baparent. Yango na se décidaki nazwi mpe palin na ngai, nakomi mpe na palin na ngai mo, mais petit à petit naza na fondation, naotonga palin nde naotonga brique moko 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 ti nakovide palin na nga ko. Ti okovide palin na, alobi ye vraiment akovide palin na ye po mwa mobali mpe balobi mpe d'homme doit se battre po talaka ba âge mpe lokusana, âge mpe eza menacé po il faut mpe ayeba koluka lipa na ye ye moko. Donc. Sikoyo orchestre na yo osalaka solo, yo ozosala vocal comment ozosala, oza en fait osala carrière solo yo moko ou soit oza na bato bazo accompagner? Bon, oui, certes, naosala na carrière solo, mais naza na groupe d'accompagnement moko boye baaccompagne ya ngai na bino, bamasa na ngai déjà babeta mpe na baorchestre minene teleke badodo Bice, Miracle Solo, Bacook Énergie na drum, baza mo ebele, bandika na mbonda. Donc naa pena na équipe na nga constitué, tosala, tobeta na baconcert, baimage mpe bandula eza déjà. Nayebi ke à la prochaine émission bakozwa baimage wana, baconcert. Donc équipe déjà ezali, entre autres naozela instrument bake pelenga bakota ba Dubai epa grand frère na ngai. Donc eta lomboto, napesi ye mbote. Soki aye nde sikoyo tokopesa identité ya Digi Musique. Digi Musique. Si, si. Ah ok, en tout cas bino bolingaka vraiment musique, bino lelo baproducteur mpe mpenza bazalaka na bango te. En tout cas tosalaka beaucoup plus appel na baproducteur oyo amoni ko aza besoin mpenza mpo atombola mpenza musique, lokumu mpenza ya musique ya Congo. Bajeune artiste ya boye bazopromouvoir bango moko, bomeka vraiment mwa kosimba mwa loboko lokolo, kosangisaka kaka mpo kopesaka bango vraiment courage. Omeka na koexpliquer biso soki vraiment balingi bacontacte yo, bacontacte yo na nini? Adresse Facebook, numéro WhatsApp, donc voilà. Ouais, numéro na nga WhatsApp eza 0900 35 0014. Donc na bandeli 0900 35 0014 wana. Soki bobengi ngai, bokozwa nga direct, ezala na WhatsApp, ezala na pe normal. Donc Facebook, soki olingi ozwa nga, obeti kaka JR Mbungu, donc en direct naturel quoi. Donc yango wana. En tout cas JR Mbungu, sikoyo minute liloba ya suka digital opesa nanu, os'adresse na bayo bazolanda biso, na Patrick Nsadisa, Papa Mapasa, Vote Kitoka le Courtois. Vote Kitoka le Courtois, ah oui, Vote Kitoka le Courtois, Tony Antoine Baito Apala. Omeka na kopesa nanu mwa liloba na suka, bango bacomprendre qu'est-ce qu'il y a, osala nini, olingi nini vraiment, mpo bango bazalaka mwa loboko pete. Liloba suka. Bon, liloba suka mpena na daye te, mais eza kaka ke na koloba ke bafe na nga to cité bakomwa, surtout Vote Kitoka, donc vie pena ya palais. Donc ngai naza boye, liloba na ngai pas mot de la fin, mais bazela kaka na 9e mois awa. Esi nakotaki studio, nalambaki da baplan, nakomi presque na fin. Na 9e mois awa nazotindela bango deux clip promotionnel, tokobanda yango na YouTube, après toyena bachaîne na biso privé ndenge yalaka quoi. Ah, en tout cas tosepeli, esengo na biso ezalaki beaucoup plus ya kobeta porte epai na yo, ya kobeta porte epai na yo, esengo mo omoni. Balobi muzika na bakabwanaka na ye bongo te, mpo mosala na ye vraiment il faut koyeba si réellement mpenza oza muzikana, parce que balox de rose, ata mosusu lox boye, ata mosusu oza no artiste, oza peintre, oza plasticien, tout ça. Donc voilà, omeka nanu kobwaka mwa eloko mo moye, mwa kunga nde ezalaka. Mais so kunga na kolinga nabetaka plan na nga moko. Obeti ya yo, obeti mpe mwa mokie na place outi olonga sika kala, mpo oyo oza na problématique olongaka. Bon, net na bana oyo nga moko, soki mono eza serke, nandimi nakoma nanga ta ebembe. Soki okomi nomanga mobesu wana, nga nakomi mwaso ya zemi. Sikoleremeka tokokoma na yo poubelle wana, nga nakomi moto ya liboma ye. Wana biloko na nga na bona nga nabetango trop. Yo moko ozomikunda mpo omoni ke ozokoka te niveau kotambola, niveau kotambola, baleader barepousse mwa moke, ozokoka te cercueil yango oyebi. En tout cas bravo, bravo l'artiste, mpo moko oyebi kala te, ozomikunda na yo. Tala kaka sikoyo interprétation mayangi, oyebi kaka nde ezalaka. Bon, interprétation nini outaki place boye, oza na mwa. Bon, na préféré mingi tellement elaka bayi lokanto. Zela, zela mama, bolingo yango ekoyaka te mosika na ngai, na miso nabombeli yo basouvenir. Zongaka chérie, natikala maboko pamba, kotika ngai te. Donc mona mwanaka po elakisamaki nzela naleka nde wana. Pape Bailo, napesi yo mbote, papa banzembo ebele mpe na ngai. En tout cas merci na soldat na yo, format petit na yo yeyo, tosalaka banzela quoi. Merci. Bocomprendre, place nyonso aleka azo reconnaître bino te, reconnaître kaka Redi ya Misi. Donc toyebi te so tobengango ingratitude to nini, mais soki mwa bambote ezali nango, okopesa ya yo ya bureau na yo. Donc nde ezalaka. Oyo bambote mingi napesi na bana poto, na Gasti Masamba, Talens Masamba, Shabani Kapinga l'incontournable, pesi na nga Gires Rabi Lofo, napesi mpe mbote na masa na nga Dodo Basazawa. Donc napesi mbote na bana Yolo nyonso, bana komi na Kalamu, Oni Britanela ya bino yoyo, Pati Kembo, Gires Kembo, soda na bino yoyo. Vraiment kala mingi te bokozwa baplan. Nayebi kaka botuna ngai Teo Fabrigas, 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 oh, Fabrigas neti kaka digital ozela nini. Donc Fabrigas aza ndeko na ngai, tozalani ensemble, mais kala mingi te boza mpe baplan kua baplan koya. Fidèle téléspectateur, nde nayebisaka bino na bi esengo na biso ezalaka beaucoup plus que bo bino bomonaka biso. Nalingaka beaucoup plus bosabonner, bosabonner vraiment mingi, vraiment bosabonner mingi. Nayebi te, artiste azosignale nga, nayebi te soki abosani eloko moko. Ouais, nabosani mwasi ya pembe Sandrine Chibangu et puis Mami Okito, n'est-ce pas? Toza transo na Prince Melara, mais Mami Okito nabosani ete ebika ndenge alaka quoi. Donc big up ve na nga JC, naza na awa. Ah, ndenge nabosana ve na nga pena. Wana biro esengo na biso ezalaka mingi vraiment. Bino bosabonner, bosabonner. Huguette na bino oyo na baka na mwana mosala, nalingaka kotambola mpona korécolter ka banouvelle na bainformation mpo bino ozala satisfait. Donc quant à moi, je vous dis bye. Napesika bambote na baye balingaka ngai, na Laetitia Vondi, Arlette Vondi, Ntitami Claire, la Grâce Efata. Donc bambote ebele bino boya bolingaka biso. Tozocontinue na bino kaka nouvel épisode. Merci, au revoir. Ya sika lisusu, makambo ya danger lisusu ebotami. BTV 3 chaîne sur YouTube, BTV 3. BTV 3, BTV. Donc en tout cas bosabonner ebele ebele, ezolonga na bino kala mpo. S'abonner massivement na BTV 3, abi bien BTV 3. Kokende na 4 te, kozonga na 2 te, kokende na 1 te, BTV 3 kuna, nouvelle génération. Huguette Mbangu.